Alors, bana membre, mbote na bino. Lelo naye kolobela mai matali paludisme to mpe bokono bwa ngungi. Ezali bokono moko eyaka mpo na ngungi ya mwasi babengi anophèle. Soki kaka anophèle wana acubi yo, atikeli yo maki na ye. Bambala misusu, mais eyaka mpe rarement soki basali yo transfusion ya makila ya moto oyo azalaki na paludisme to mpe bazongiseli yo makila ezalaki na moto oyo aza contamine. Mbala mosusu ya rare eza soki mama aza na zemi asali paludisme apesi na mwana na kati ya libumu. Eza maladi moko mobomi mpo ete ebomaka koleka 409 000 bato na mokili mobimba. Sango mabe mpo na paludisme ezala nango na vaccin te. Covid kutu leki na ye abotami ka lobi lobi ya azoka azwi ya vaccin e Nzambe. Kasi lokola ata vaccin eza te, tokoki okima malaria to mpe bokono bwa ngungi. Kasi soki tokwei malgre bokimi, tokoki mpe kobika. Mais il faut toyeba ke eza bokono moko ya lombango. Esengeli avant tobika, munganga ayebisa biso ke solo tozali na bokono wana oyo babengi malaria. Toyeba ete mutu nyonso na mokili akoki kosala malaria, kasi bilenge to mpe bana mike, basi ya zemi to mpe bapaka ya 3e âge, risque na bango eza likolo. Motuna nde eye tomituna, lolenge nini tokoki oyeba bokono bwa ngungi to mpe paludisme evandi na kati ya nzoto na biso? Bilembo ya liboso mpo toyeba na nzoto na yo, oyoka fièvre, malili, nzoto lokola kolenga, kozanga mposa ya bilia, ozomiyoka nzoto mo bolembu, oyoka un mpe mpasi na libumu, ntango mosusu osala pulupulu. Soki oyoki basigne wana, naseki, me soki oyoki basigne wana oyo natangi, ata mibale kaka, ata misato, pardon, tala nde nasenga bino pardon, kende na centre ya santé ya pembeni. Phrase oyo peut-être boyoka yango mingi mingi, mais eza bosengi. Bakosala analyse ya makila, bakoyebi so soki examen wana osali eza négatif, wana mpe eza bina goutte épaisse eza négatif, wana obiki. Baivoirien baloba ya deka. Kasi soki balobi goutte épaisse no eza négatif te, eza positif, wana nde tokoti sérieux. Donc wana eza paludisme to mpe maladi oyo babengi maladi ya ngungi. Wana batraitaka yango na banti paludéen. Ndeko, tomesani kaka soki tobeli biso wana tomi automedicamente. Pardon, na hôpital baopesa biso bakisi oyo eza na bopikiliki ya bolongoli maladi ya ngungi wana, kolongola barisque lokola liwa. Ndeko, soki malaria eza soigne te, nayebi te soki bota elongi na nga naloba nsima. Malaria eyaka na baforme grave, ememaka liwa na bacomplication moko boye babengi badysfonctionnement to mpe bafonctionnement ya mabe ya biloko ya kati ya nzoto, lokola cerveau to mpe motu. Nde tolobaka biso motu esala te. Sikoyo yo olingi yo moto obatelami nzoto no bien boye, paludisme ya komemelo forme grave ya paludisme oyo babengi paludisme ya bongo, ememelo liboma, bambilinga mbilinga ebele. Bato bayo alobaki osali palu mbala obe liboma, et pourtant peut-être osimbi kisi, peut-être osali boye, nzoka nde eza nango paludisme ya forme grave. Ekoki osimbo na motema, bandeko, ekoki nango mpe kosimba wana bapumu, komemela yo pome pema moko difficile, ekoki obebisela yo rate oyo ezalaka na makambo ya baanemi ya makila wana, ekomemela yo mpe bahypoglycémie, bahémolyse ya makasi. Ekomemelo pasi. Okoki ozanga kosuba, oke mpe kosuba bosuba te. À part ça, okoki mpe ozwa insuffisance rénale parce qu'il y a plus d'apport, rein ezofiltre lisusu te. Tala lokola kaka je moko ya banal ezanga yango ntina, piqûre kaka ya ngungi ekomema motu liwa to mpe ekokomisa invalide. Nde bongo napesi bino liteya mpo tokima malaria, fo tolala na moustiquaire. Mpo na bato nyonso ya mokili, Organisation mondiale ya biso nyonso fo tolala na moustiquaire. Mais soki torate ba période ya campagne, tokoki osomba to privilégie bana mike to mpe bakolo. Soki mpe toza na basi ya zemi na ndako, to privilégie bango. Biso bato tozoyoka mwa nzoto, tolati badiama milai moko milai misi na makolo. So oyoki kaka basigne ya paludisme oyo ngai nauti otanga, pardon bandeko na nga, pardon wana nauti kaka te, na ndosenga bino kaka botika automédication mpo ozoboma kaka oyo eza likolo, ezosala ba fièvre, mais oyo eza na se ozoboma te, emema yo na paludisme ya forme grave. So ememi yo na forme grave, traitement eza kaka ya bongo bongo, okokufa après bacomplication. Natangi bana membre, nalobi mpe napesi bino botondi, mais avant napesa bino botondi, nayebisa bino boyokanga, boyokanga te na boye. Nasali paludisme, nasali paludisme, nabela, mais nayelobela bino parce que frappe nga nayoki, naobunda na malaria, je m'en sortir.